Bonjour, bonsoir, ba oyo baolanda biso na pokwa. On est ensemble toujours, balobi émission nanga oyo bolingaka mingi ya Goya Petepete, mwana moluba. On est ensemble toujours, balobi bozape te, bosabonner massivement na chaîne oyo. Balobi Libanga TV nde makambo, Africa Promo 243. Balobi yango nde ezopesa bilengi, yango nde ezosalaka Goya Petepete, mwana moluba. Nalinga bino mingi, nayebi ke bino mpe bolingaka nga mingi. Na baoyo ya nga nabosani te. Balobi cameraman oyo azosalaka Goya Petepete abima toujours kitoko liboso na bino, mama Beti Masengo. Balobi la grande journaliste ya mboka oyo, donc babi mwasi ya pembe, mama na Davlume, hein, babi ye nde makambo, motema ya papa Dave. Balobi Libanga TV nde makambo, donc soki oboyi Libanga TV, oke wapi? Balobi yango nde opesa mokongo na son osala boye. Libanga TV, Africa Promo 243, balobi yango nde makambo oyo wapi Goya Petepete de retour à Libanga TV, Africa Promo. On est ensemble. Babi toganga na biso te, topesaka baconseil. Baoyo balingaka nga wana, ngambu na nga oyo mpe bolingaka na bino nga te, nalingaka bino ka mingi. Lelo oyo naye kolobela mingi basi ya mabala, basi ya mabala mpenza. Bolimbisanga, balobaka mpona nini petepete olingaka toujours kobetaka lisolo ya mabala? Parce que soki naza pembeni ya mama Beti Masengo, apesanga toujours conseil. Yango conseil oyo nalingaka nabomba yango nga moko te, nalingaka topartage yango na baoyo mpe bazoluka lisungi. Esalaka babion babion makasi. Balobi Goya Petepete, mwana moluba. Nakoloba na nga, mais nalingi nabeta sete likambo ya telefone, s'il te plaît, pardon. Bandeko na ngai, bafane na nga, nayebi ke Goya Petepete aza ya bino, bolingaka ye mingi. Naza mpenza na telefone te. Talaka mwasi lokwa ngabe, mwasi ya mbinga, mwasi atonda lokolo mpe mopende. Nazangi telefone na telefone te. Numéro na ngai eza +243 84 05 280 50, +243 84 05 280 50. Donc soki bobengi yango mpe, naosalela WhatsApp, mais WhatsApp ya mawa yango naosalela. So obengi ngai, osombeli nga ata telefone, esalanga bien, esalanga la grande dame. Osombeli nga telefone, bafani na ngai, naleli nde mpa na bino. Donc bosabonner na Africa Promo 243, na Libanga TV. Lelo oyo naye kolobela mingi basi ya mabala. Balobi soki bapesi yo libala, konéglige yango te, parce que ebele baza libanda neti nga Goya Petepete boye, naoluka libala. Donc eza facile te, bonéglige te. Nasepela mingi na Mabeti, bisika tu azalaka, akendaka, donc ase présentaka toujours en or na ye, alliance na ye. Donc esalaka babion. Lelo mpe nga Goya Petepete, soki mpe lelo nalati alliance, noza fier makasi. Nasi na baninga na nga balobaki yango, bande kozela yango na ndoto biani. Non, narêva yango, narêvaka alliance wana. Un jour so nalati yango, na osepela makasi. Mais bino oyo bapesi bino yango na bopete, bonéglige yango mpo ani? Ta libala ya facile te. Mobali mpenza atiki, akangi misu ya basi mosusu ya kitoko mpo azomona, apesi bango mokongo, aye olatisi alliance wana. Seke oleki mpe bango te, mapesi yo nde valeur. Tose respectaka, pardon. Topesa mibali na biso valeur, tonégligeaka bango te. Ata yo oza mbinga, oleki mobali, pesa mobali na valeur, respecte ye, pesa ye valeur, linga mobali yaya. Moko balola mobali likolo ya mbeto ezalaka bien makasi. Kobalola mobali, kopesa mobali basentiment ezalaka bien makasi, ezalaka bien makasi. Donc tosala mpe yake topesa mobali baforme nyonso ya bolingo. Bolingo eza kaka te ke fo yo olati, mobali alati, bozotambola na nzela, couple bango wana te. Ose masque, ozosala hypocrite na libanda, mais na kati wa lion. Tozwa baexemple ya basi ya poto. Lelo basi ya poto banda ogangagangaganga, lelo bango mofukama ya mibali na bango. Lelo mibali yango bapesa bango mikongo. Onga mwasi ya poto, eloko na poto naleki nyonso te. Mobali aza mobali yaya. Okoka soif, ozwi libolo na, ozwi mosapi, ozobitia, mais soki likataka ekoti kati no sentir mpe yake, oui, sentiment change. Mais yo ozwi opportunité, ozwi libala, ozonéglige mpo ani? Ozwa mobali na yo, okomisa lokwa moninga na yo mwasi. Mobali auta mosala, baokuta olambi te, olambi te ko mpe mobali atuna yo mpe olambi te mpo ani? Osambali ke ezali na tante tante. Donc goût ya mobali na yo oyeba yango lisusu te. Mobali akoma okelia goût na ye pa basi ya bacamarade. Mobali akoma oke koyoka basentiment mosusu na basi ya libanda. Donc yo mwasi ya ndako kutu falo opesa ye. Mobali oke kopola mbula libanda, nikuta lenga ne malili libanda, kia olenga na ndako na ye moko. Donc komisa ndako ekoma na yo ya bana ya yo na bana ya mobali te. Drap oyo mobali alalela, ye mosusu olalisa yango mobali 3 jours, 4 jours, rime ezwa mobali, esila mobali nde culotte mobali alalela likolo ya mbetu. Donc yango wana mobali alalela yango, abimaki, asokoli nango mai, azongi, alati yango lisusu, alali nango lisusu 3 jours, 4 jours, une semaine. Eza sens te. Bilamba mobali kutu osokolaka te, sokolaka te. So mobali atuni yo e na olemba, naza olemba, pardon, naza olemba. Mobali abimi, ake mwa mosala, ake mosala be na journée wana. Mibali balembaka te, balulaka na ntongo, midi, pokwa. Mobali aye kozonga boye, alululi masoko ya basi kuna na nzela kuna. Mobali soif, aya boye, mosu abanda osimba, akosimbanga te kwa boni boye, alonga liboko na yo. Mobali na yo asimbo na mopende, olongole liboko, mais eza sens te, eza sens te. Biso moko totina mibali na biso libanda. Neti nga bela nanga célibataire, bino bamariés botina mibali na bino libanda. Aya kangami na mwa fille moko boye, ekomi mbongo wana euti mosala, ifo yamba moko epai na yo. Mobali yango mokata yango na coin moko boye, ameli na masanga na chéri wana. Na suka nango azwi mwa 10 000, 20 000, mwa 20 $, apesi fille wana, aoyelo 25 $. Mais mbongo wana ifale eyaka nyonso no epai na yo. Mpo na nini opesa mobali no mokongo? Donc mobali akóma na ye ke alekisa nde mosusu. Mobali abime mosala ya 17 heures, alinga azonga na ye ndako ata 20 heures. Na ndako afandi na ye na chéri na ye quelque part, bale na mbanga, afini mwa mito ya mabele, atie ye mwa misapi. Omona mpe mwa chéri wana mpe abandi mpe kofiba ye mwa likata. Mobali mpe avexe na ye, azwi papier mouchoir, apangusi na ye, alati ne bilamba, aye ndako lokola ye moto asala eloko te. Mauti kosala mwa eloko mwa libanda. Yo mpe ntango omona bongo, ozwi mobali, okangeli ekanda, mobali akoma oseka yo. Aya bongo sikoki mobali aboti libanda, osilika te, kosilika te, parce que yo nde moto osaliki mobali no abota libanda. To néglige mibali na biso te, bo néglige mibali na bino te. Mobali to babengi mobali aye na vie na yo ne pas memelo bonheur, non, malheur. Siko biso basi tokoma memele mibali nde bamalheur na bavie. Mobali aza esu kimia te. Mobali afa abeta ata mwa deux coups, mwa trois coups. Mobali akoma obeta coup moko, e nalembi na ngai. Sentiment eza te pa mobali. Bosiba na mobali likolo ya mbetu, olongwa basate na manzaka, bosiba na mobali no likolo ya mbetu. Mobali aza mposa fi batama mito mabele. Ah, tika no dérange nga kwa utianga ma l'aise bepwani kwa. Ah, mito mabele ode esi déjà esanga mpasi na reglaki naoka mito mabele. Eh, mobali na yo alisuka bimi libanda ke mwa pa chéri mo boye. Chéri wana azwi, abexe, atie a na tolo, apanzeli ye makolo, azwi likata na ye, atia yango na libolo awa, abandi osale mwa bacaresse mo, bazobalola ye, azosale mwa biloko mo babien. Mobali atikali, tala, esili, esili. Mobali akei, ake na ye. Mobali apesi yo mokongo, ekomi mobali na ngai, nasala nini? Nakende wapi? Te, yo nde moto oluki yango, oluki nyonso oyo. Soki ofandaki na mobali, tala, omoni, soki oza na douce pembeni na mobali na yo, caresse, eloko pamba ozosala mobali, ozosepelisaka ye, ozosalaki babion mpo mobali no akeye libanda, eza pasi. Neti nga Goya Petepete, mwana moluba, lelo soki nabali, nayebi te so mobali na nga okeye libanda, okelinga ata fille libanda, azwa ntango na te. Barobe ya sexe oyo ya mikuse oyo latelaka wa mobali na yo, ntango moni ke bajour wana bapaya baza, oleti mwa kola mobe, mwa polo mobe ya bien, moni papa se banzaka no propre, ofandi na yo liboso mobali na yo, mwa kabelo na yo, suki na yo obongisi yango bien, mwa beauté. Mobali ntango amona boye, abiti mwasi no nde asuki. Mais yo ayeba ata mokolo oyo olata te lwa mokuse te. Mobali no ayeba ata amona mopende no kala mbetu, so bosiba na likolo ya mbetu nde amona yango. Donc eza mpenza mpasi, eh? Basi tokomisa mibali na biso bisika oyo bango balingi. Tolobela nao basi ya poto nanu. Nayebi te mwasi ya poto lokola poto oza na poto, oza na paradis wana, paradis te. Bolimbisanga, nafingaka bino te, nalobaka comme conseil, napesaka bino conseil. Yo mwasi olala mobali na yo na pantalon ya jean likolo ya mbeto, mobali akoyoka sentiment na misuki ya wike. Mwasi, robe de nuit basala yango mpani? Ezalaka robe de nuit, basala yango mpona nini? Bino na poto kuna, bino ifo bosala nini? Barobe de nuit, pesa so baexemple. Robe de nuit eza robe oyo oza nango na butu na mobali na yo likolo ya mbetu boye, osala caresse na mobali na yo, efacilité mobali na yo alongolo robe de nuit wana, atika yo na sous-vêtement. Mobali alingaka, mibali oyo balingaka bacaresse. Donc alongolo robe de nuit, atiki yo ni sa eloko na nzoto na yo, mais yoki elala na pantalon ya jean ya makasi wana. Bonyoka mibali na bino bepwani, bonyoka. Alesko soki lelo mobali na yo aye Kine, alingi fille moko boye, apropose na mosusu, abali, azie deuxième femme ana Kine, yo otikali na première femme kuna. Sikoyo bosilika pwani? A moto aza nzoto na mai na makila, aza na mposa se retrouver na basentiment oyo azolika, oluka, amoni ke wi, nde naza boye, nakutani na mwasi oyo. Sikoki oyo naoluka kuna, baopianga te, aye okuta sikoyo na Kine, alingi fille moko. Donc fille wana, donc akomisi ye okoyo bafille ya Kine, bisika amoni ke mwa mai ezotiola, mais opesa ne corps, âme, esprit, apesi na ye motema na ye. Sikoyo mobali ntango amonaki mwa mwasi alinga mpe na bolingo ya solo, afandi na ye, ekomi so aye Kine boye: "Allo chéri, bongama na octobre na oya Kine, jour be jour be jour." Bongami mpe abongisi. Naopesa conseil oyo mpo esunga biso na bino, bandeko na biso ya basi. Oza na poto kuna, okoza teke poto eza paradis? Non, tokufaka biso nyonso, bakunda so na sa mabele, bakunda jamais moto akufi na poto na mwana mpasi, bakunda dans l'espace te. Mais tolinga mibali na biso, bolinga bango, bopesa bango bolingo mpe affection ezalaka. Mobali aza mbanda te, mobali aza ennemi te. Mobali ntango abali yo, il faut pesa ye affection. Deuxièmement, tendresse efo ezalaka. Tendresse nde tobeta sete. Linga mobali na yo, tendresse efo ezalaka. Zala soumise. Mobali nyonso oki abimaki, azongi, ayokuta nyonso likolo ya mesa. Mobali ava bima na ntongo, mwa déjeuner esalaka bien, hein? Osali mobali yo te mwa spaghetti, mwa nini, mwa maki moko botieli, mwa pain au lait, mwa miliki, mbala lia, azwi, atondisi nzoto, ake mosala. Ntango azwai na pokwa, olambeli ye mo eloko mwa bien. Pourtant mobali, ah, eza mibali mosusu omona ake mpe mosala, lia eloko te, ake luka, kende na restaurant teke. Yo mwasi na ndako ozali, atikelaki yo mpe mbongo olia, eza sens te. Yo bozopesa mibali na bino basentiment ya babima libanda. Ale mobali nyonso soki aye, par exemple Papa Goya petepete, akangami na ye, aye eloko mobenganga telefone ke tika mobali na nga te, na otike te. Yo sala tu oyeba nini oyo ngai nasalaka pa mobali na yo, mpo mobali no akangama na nga. Fo sala toyeba nasalaki nini. Tolingaka te ke tosilikaka kaka, tolingaka te ke tolukaka kaka biso ne basi ya liboso, towelaka te. Omona osamba noni ke betanga mbatati, nabenga la police. De la police esalamaka mpona bino basi, la police esalamaka mpona bino basi na bana. De mibali baelo te, essence te. Fo tolinga mibali na biso. To mobali wana lelo, soki ozalaki lelo pamba, olingo oza mpe mbalana te. Mobali wana asalikeli, azwa makidi na ye, atya na nzoto na yo, anyokwami mpe ebima, euti banda na motu etina mokongo na ye, ebima na nzoto na ye, na likata na ye, mpe kota libolo na anyokwami ti azwi ntan wana nyonso wana. Yo mpe ti ozwa makila na yo wana, fodate na wana, ti makili ya mobali. Soki ezalaki makila na yo moko, la mosusu mpe olingi okangama te. Tolingaka te komipesaka baprivilège kaka bana nga, bana nga. Non, libala mpe ezaka alliance te. Libala mpe ezali misusu babalani mpe na mitema, babalani, balingani, alingi mobali na ye, bafandi mpe pour du bon, abomba mpe mobali na ye, bazali basala baya mikie. Mobali soki sentiment, par exemple, akoki te, amoni na misusu basentiment moko epa fille moko boye, fille eza masoko minene, akoki te, abi te, efinaki esiko pa mwasi na ngai oyo aza nango original. Ale aya pa mwasi yango boye, mwasi asali ye mokama te, culotte ya jean kola, alati yango 4, alai likolo ya mbeto. Mobali aya kota boye tededede, mwasi position ezoyebana te. Mobali akoki te, abi oyo ninga na omona boye. Mobali abimi na yaki na restaurant mo, bafandi na ye, abwaka misu, bamoni ma chéri mo, mabebe mo, balati mwa cycliste mo boye na mabodi, tali soko ake na ye. Ntango balingani na mpe eza baexpliquer, boniaka na lele mona libele. Fibi fibi libele, koti koti mwa misapa, sibi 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 wana etombala ozonga na ndako. Teki zengi o. Wana place akokende. Mais mbala toka ba sentiment libanda kuna. Donc esalaka mpenza ba bien te. Bino moto boza na mabala, pardon, bo respecte mabala, eza mpona biso nyonso, yaka mpona bino te. Tomona mpe ebele mpe babala badivorça, badivorce mpe mbala moni esimbi te, oke na libulu, oke kufa. Abi nono nasengi osecours, adivorce na mwasi, mwasi atikali mbala ke oteki ndeni moye. Bacouple oyo baya kitoko boye, bakaboni pwani, baboti mpe bana kitoko, besimbi te. Mwasi azalaki bien te, azalaki célibataire, babali ye te, mais ntongo kaka balatisi alliance e akoya mobali ti. Surtout mingimingi basi oyo bazalaka, soki mobali aza na Poto kuna, abengi, tala, bino nde bobebisa biso barelation na biso, bino basi ya Poto. Donc mbala amona kaka soki abengisi mwasi na Poto, mwasi akomika lokola basi ya Poto kuna. Mais basi nyonso baa ndenge moko te. Nga mbali mpenza otie mbongo no mpenza nje mpenza, obengisi nga na Poto, nakóma na balukela, nosala yango te, nosala yango te. Soki na milingi te, nakolinga kutu naza na nsima mobali, kutu mobali afongola nga baporte, banzela ebele ebele. Mpo esa nini? Ate mwa mobali ofo naza reconnaissant ndenge aza nabengisanga na Poto. Mwa mobali olosi nakóma na bana be na Poto, eza ye. Mwa mobali fo kozala reconnaissant. Tozalaka te ka baorgueil, tolakisaka mibali ka toprouva mobali tititititi. Kobo eza concurrence na mobali, mobali basalaka concurrence te. Mwasi ata oki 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 oki, eza na age moko oza limité, komi na age moko bosuki. Mais mobali akeya keya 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 keya, akei mpe alimwe, abali mpe kuna, boti. Tomona na Poto kuna ti papa moko mokolo abali fille mwa 18 ans, 19 ans. Mais yo mobali, yo mwasi na 45 ans, matema esi elembi ti libolo kuna esi ekomi petepete, osili. Toa bafleur, tosilaka ata mwa mai mpenza, baosopela osu te, mo ezwi yo trop, obubuki. Ata otie kabelo, otie fode te, ebele mibali bango moseko bapesa yo na nkombo. Mais tant oyo oza na ozongala, oza na trop jeune, tosalela nano, toprofite, tolengela. Pardon, mibali na bino bolengela bango. Ndeti nga lelo nabetaka sete elo, soki na balinga goya petepete, mobali na nga okee libanda te, dononse ele nyonso oyo mopende na okitisa ye na tolo na mateli na nzokarese mito ya mabe. Pardon, esalaka babien makasi, esalaka babien, esalaka babien, esalaka babien. Donc merci, merci, bagros bisous na bino nyonso. Donc nalingaka bino mingi, merci.